Na ibo siba mobali. Yo ko siba mobali. Mobali o siba ngate na o sibe. Na makina na posa mon papa na mako na o sibende. Na o tikele butanta siba ngande na o siba e. O matali ko na ngate o buaka. O mo peke na santi ko ngo buaka na bimi. Kapo gardien. O gardien o kaka. O gardien o kaka. Kuwana liboso na pesa bino conseil. Kuwana liboso bino de bo travail ba papa. Bo siba ba papa na bino makasi. Ya. Kuwana liboso ezaka très important et l'équipe a kunyo so to nga ba joko na yebi. So comme deuxième coup, troisième coup mo bala sepelisa yo. Na yebi no mbeto makasi. Je suis mongala et pour moi le sexe c'est inné. C'est mon fantasme. Même pas art. Un jour, on a actrice pour pornographe. Et ça qui vraiment pour fantasme. On a vraiment actrice pour pornographe parce qu'on a ça là. J'ai l'expérience sur ça. On a l'équipe n'a pas parcours. Ok. On a bien moi mingi et que ça là vraiment bien. Mbala msomoni tala likata munene maibi musalade. Mbala msomoni likata muke aibi musala. Ezani foyer baka ko travail. Mbala zaka to beta moi simba mbambo ete. C'est quelqu'un mo ça mo no malembe. So ndo verset to yebi. La ngabo asala makamni surtout bon mon karapo et bima pour le connaître na cerveau et kititi et manalikata zwa mobali benda mobali zwa eloko na ye yeba ko bimisa mo si sango lo kwa leta zati ozu ba mbumana mi balo koti sango na muna como benda lo kwa biberon benda mana liboso fo kwa na munoko na yo fo melango faut ba ko caresser banda ko sise lo kwana e ko mata mulaya ta 2 mètres benda kango ndeza bongo benda sise la tia ko lemba comme na point moko da amonike a ko kalisute ndetinga dizamati na lemba te ngaso na zwi mobile bongo mais boyo kama wati en tout cas na habite ça ba prière ni na ngopo na amona ke na tika e akokate Som lokono nda usisi likata papa. Tango usisi likata papa da usisi sango pinza bien. Usisi sango to tia mingi po kisa papa paso sisa papa sentimelo kwa salate. Sisi pena likata papa nengi singile ebi ndo fiba bombo. Nengo fiba ngwa leki bu ya bombo. Bata sona na belo ko to sana mbana to na pasa to siba na mbana nga. To sisi mbana sino sisi pena nengi singile. Tono sisi kunuzo simba papa kita na bambumana so lemu kita na bambumana bando sisango kita bambumana benjo ko tiona munoko sele kuzo bana sango na kata munoko balo sa bana sema binja papa tango bana sema binja papa na munoko kunuzo simba penali kata papa kumisa papa mama yana mkewa ne bimakane pinelo kwa ya Mungu ano ela papa kumi pina na sentiment esi ngandi foli kate kota na libolo linga pinje de bima fibi makata fibi mapindi bien fiba pina ni kata papa bama bolo na biso esa andeni omoso likate koti sala ko kanjango emo fungoli yango esala mobali gu tongo fungola likate o fungola libolo boye esa ko gu esili tongo kanjango be sala ko ema esala so likate yo ka bien tomba lo ke na endurance o momba so ali kono yango na pesa conseil nyonso on est conseil gratuit et pas la prise mo be ko tout la te so mobali za likolo na yo ndeko mwasi bino bato bosengi basila bis o mo so mobali matie pa no loba na aso makolo na chango na mapeka na ni Shiko abeta ka pa yo simbeka na mitwa mabele ko simba ma kasiti simba ngo malembe umuna ndi mobala oganga mama mo pandi ni funi pandi masoko opesipe papa pesima ni funi papa kote sipe ni kata na bisoko ata okokaka te meka kombi banda koyekula komeka malembe likata papa ezokota ikezwa ela et pour bani maman wantu ko sibona lisoko okombi mo mesa ni po yumo poko miko mama soki ka papa ko miko sibona lisoko donc ko sentiment na ko sibana ya lisoko mama peut-être obaye ko siba obaye ba sibona libolo ngam na biso franchement ndimina oko bosana ke uzali libolo bando linga kambala ta kuna lifuni pour le lifuni na tata lifuni zaka bukiye ebenda na bu tombala kote silikata taka to mutu moza poso sumba makasi
ou qui bilobi so soumeton yo kota wo ces sentiments les arato ko kemba ni ko wamba la aussi ba yo ya ka téléphone akoti so misapina ni to ya simbio mabele o senti sentiment moko elengela nga benga wezanga ipasa. Et puis ma beaucoup non souvent ce que aussi c'est faisait kamuye nga sela na nga soinanga na simba mais batum susu okoyi ko sela na yo huile d'olive okoyi ko sela na yo eloko ya Mike Kalamba yona ni maja vaseline. Donc voilà pour na moi douceur wana et ça la bien na pénis nanga supposons ba testicule na mbala nanga yango na simbi net nga mbala nanga aza excité faut finir testicule o kanya yango bu cameraman n'a pas excité bon mais ça vient télémi ali kate comme gabo nani a diverjayo papa nga muta diverjanga mais pas tout mettre dans le bon pas dans les arrêtés tant nga moi muke âge 16 ans ben tata mukolo bon âge super 23 ans ali kata munene moko bana uka passer no poso tant tout comme les arrêtés non ato tino tant comme on dit posa kinto kia vinanga pour ka salanga il était là nga moi bata 16 ans papa 23 ans garçon jeune garçon 23 ans siko papa ça di 4 mais écoutez abota manon ndengini pour na âge 23 ans dans 4 munene bon surtout moi à côté de Katani na libolo na yo libolo zalaki na ya moi to déjà fonga maka papa nzaki vierge tant à côté de Katara ta libolo na papa mama makile bima do ezaka pe no moi kitoko et na sentiment moko malgré na OK passe mais été na OK sentiment makasa ta les jours na botama na OK bonté moi sina mobile bana taxi baoza na taxi baoza na ba bisu ezalaka ikotaka ba bana bakotaka 4 personnes transport passe simple kanisa ni bomemana kenda mwasi na vandeloka moto wana chalet wana sali oke bablo nzote sa nini etelema webo sani osiba pe l'aise surtout aza robi beji pa mukuse uma to kita pe bwaki obendi kala so mupandite obendi mupandi uma to kita male bobat ba remarquer te poso bat ba remarquer abendi ba ndoki ok daki na sentiment uma te pino kita pena malembe moi mbal pe ata sentiment ke ndio zala ba ba mbal mtusu fava bwaka e come déjà e awe come e uti awa e uta awa e kiti e come pe mele bi moi gangi moto okanga kuna bima si esa nini si nde bima si moya si bakati la mabaya tu es liboso nde bima si et bimi okojango kosiba ya bien mbasalaka njoto fe ningana eba fe kotaka likata oba mo bandumba ti mo ndumba te mo wasepelisa yende nzo bapapa fo koyeba kosiba biso basi ngamna so ovinga bena mitandila ngai omolembolanga mabele osanga emomo misapi parce que so ningati wamsapi non me sepera bien mosamba na tuma misapi okota omukezala te lenga bamama bomeka kaka nayebiso bino bomeka yango kaka bopesanga raison ngalinga kosiba makasi ngape kosiba alinga ngo makasi sikokani alinga na kosiba makasi bongo mbali lokola akendaki mbali angani ake atamboli so pe wapi so pasala mosala nini aye sikoyo retard te ma ye retard nayebi no te mpo ani ntina nini ayeli retard nga nayebi yango te ale nazwi ka mba moko na bengai nanga mobali nayesi olala te mpo ye retard oye 22h oye 23h ba mama c'est quoi le problème kandi kosiba ezala nango bien bona butu kosiba kandi ezala bien na butu bongo ale ozwi no papa obengani obe olala te mpo ye retard ale oya ne mpa nanga novelasi na ntongo ye novelasi ozoya mobali nanga nazwaki na nkopo oyo obenganaki nga kobengana mobali te ofosibanga bien ngalingana ofosibanga mususu sinya mabele ozwi pe sulu boko no simbi suna mabele na mtumbe mususu ozwi kulukona ngo banjo niata Menanga mabele pena finanga makasi pas na munyana mobile te na mwansi finanga mabele malembe finanga mabele malembe on a mis nanga je mate jali kolo mwana na mona angel ba uta de gauche à droite ba okita siko yo o mela nanga mabele te
ofina nonga mabele te olianga mbanga te na oyoka ndeni so nazwi mobali na yo akoti na libolo na nga oyoka elengi kitoko maintenant na poso ba mibali na bino te les promesses qui nga Giovanni na yeka pono isa ba mama kito sona libolo ya kokoti si musapi na yo bimisi ba perte blanche et kali sec ozuka gan wana otila même le côté si sur to biso basi o senti penzi tout type penza col nyonso obimisi o tout col obimisi mama ozonga na bomwasi papa okota bwa kangami awoki gu normalement moi si asoba libolo na ye na misapité asoba libolo na ye soit na sous-vêtement élément ou bien na gant oya bana ko to sokona bana ozuka na otina mai elembi oziango au système olingi yango okumbi yango aluzwi na kati ya libolo na yo kombo na mbetu ya nde nalinga balalelanga nalingaka mpe balalelanga surtout na mobali na mwasi te mobali mpe nalalelanga bobio na yo kaka olinga te osibanga te ndetinga mpe ya mwasi nalalelanga mobali sika osibanga le moso eleminga mpe na matena mobali nango osibalanga mobali mpoka mpe nasiba mobali makasi nasibaka mpe ya mobali olinga te ai kota na makasi salikata nga na ovivre te bongo lesibien na ovivre ndeni oh me bakoma osala peni nango bango te me bango basala bango mpoma soki ya électronique batiaka bapili te ayoka sentiment ndeni bongo so epesi coup circuit moto akufa bakufa lisu te mpo na kati kuna malheureusement eza pota me kolala mwasi to kopesa mwasi sentiment eza kozala na likata monene te nde bato mosusu baloba nga nayebi kosiba boye na boye te kosiba bien eza oyeba sentiment ya moto oza na ye nga so sentiment nanga eza ya mabele mwasi mosusu omona sentiment eza na misapa makolo alinga balembole makolo mwasi mosusu omona na suki awa mosusu na kingo mosusu na nzela lisoko donc eza bandenge ebele yango na globalité ya nyonso sala nyonso na moto oyo olingaka mwasi okosiba mwasi libolo fo oyeba kosiba libolo yango bien zikisango fo matango osenti kili kate sokota il faut nyongola ngo mozo nika ngo mako oui moto ça dit que likate kote na libolo nanga yo pe mwasi ko ninga te ke ozaka ba bien ba biloko makato ya mikia wana et ça kitoko te donc yo bi ke libolo nza munene lo kapeli kata munene botanga ko sanga et ça la bien yo za libolo munene oki ko so ko siba na moi bonne za moi bien mboza na moi filmer kitani papa le loko yo ka ema wate azamwa ndiko na yo te azamwa nkasi na te siba ye mboza na moi filmer kitama malili pendekota sko chambre na bien climatisé obometi obomaye akufa oma bena vana babulogo ezali mobali na jour na siba tala totonga bino toloba mpe neti nga bila so sibino nga bien te nga monana nga pasi te nayebi so vérité papa ye natondi ke bandela sibanga lisusu soit so na moni koko kosiba nga te na kolukelo banzete nga mona traité nga bafi banga nzala lisoko oyebi ntina nini bafi banga nzala lisoko mpo bakuta lisoko yango propre bakati yango bapoile eza soin ntango okotisa lolemo comme c'est bon parce que oyo mokoni baosiba bafi bango na nzala lisoko mibali oyo bakanaka basi peti ana ifo azwa penya 9 coups ifo azwa penya 14 coups papa kaka yo moko oyo obwaka makila pamba ominyokola basi tolinga travail yo telisangaka nzungu nzombo komisoka moto nase penya ata 2 jours nakokokotelisa penya soki na nzungu nzombo te biso basi tolinga bongo bakwa belebele wala belebele yo okotika piu obwaki yo penya monike na mobali deuxième coup piu obia na okende troisième coup piu na okende 12e coup obia petit ma sentir elote ngalingaka 3 coups mais il faut na sentir moto kitoko kosiba ekipara place te ekipara place ata na kiti ata na sima ata wapi osiba no à l'aise omosi oyebi noka mbetu oyebi kobala mbetu oyebi komaîtriser mobali na yo na mbetu en tout cas ata bobimi libanda boswani
bofingani ezaki bofingani ba mabolo makata ba yoki yango ba non mwasi wana za mwasi te ayebi ke mwasi na ye a maîtriser ay place nini mwana mwasi tango za na mbeto na mobali na ba chérie kozela kate ki papa nda peso elingi banda ko fibila ngai mabele ba fiba ka mabele na mino te lulemu ozobenda ngo kwa bébé ozo comprendre ozobenda libela mobali no kito soko ko yemba oyembi mwa muke epesa ka mibali plaisir makasi au monde apesa nzoto apere telemi yo zela ka pere ndaba na ko chipoter po bubulu na etelema yo po ko telemisa elo kwa mobali na o telemisi yango penza o pesi yango sentiment moi ko bave on est comme obima ya maya clair na pe bima ba on est bima ka pe biso ozo comprendre c'est que mobali a koti ce qu'on a bien sentiment o comprendre soko silisi o luki moyen nyonso ke o pesi biso asuka alors au monde apere yemo ka baluki déjà ati on a se musala e bandi tatami e bandi ezana mibali musupo yo ka sentiment faut pesi les funi soko pesi les funi te akoyoka ngute o libolo kaka lia kaka libolo te changer oh nga benganga ben moi nanga quel nom que je dans WhatsApp oh nanga to so na posa besman na posa aussi ba na be non dele non ça là oh non na taille de non bon là que moi ça ne pas partager elle nga tellement trop bisous bye ozu penya mobali na yo sopela ngo niscle banda ko sise mobali na yo tango ozo sise yo no mobali verser dans sise te mobali pas verser deku non sise non ba sala ngo te mama linga mobali ata melaka kisa bukoko ka ningo ozo sise a verser mama ba fi mususu mona kaka na sise na ko caresser mobali moto aju mutuka yo banda bolinga na mobali ata vela pa mobali asombela yo na mbeto nana tala na mbeto yo na tala no yembo na tala no nini ngana na tala na mbeto nana tala na fiba mobile na likata bien on tala na mais normalement na yebi ke mkomo na tala pendant 5 jours abetanga kumoko mais na katanela encore on na katani français mo ebima mais dis donc putain c'est quoi ça ça tata musuyo mukolo soka sibio mais faut ka gumo ko j'ai dans so opesa oti aussi banana on va technique ya mutu na mutu sibila aussi ba l'équipage théorie banana on mutu ya 18 ans ba déverger dans la minute auto za la chasse maman a côté le côté mais tata on doit ça peut-être perdre à sibio c'est retrouver que tina matrice ka sibio ko li on tata mikolo pour la mise donc tata mukolo azate baza mibali pour na mobile mieux que ça normal ko tata mukolo azate o caresse nga na caresse o nalinga nga mona matina sibi mobile nanga e ane bere bakamwe babi ko siba mais oui mobile kanenga siba ga yo moi si opoko siba mobile makasi donc eza réciproque bilo to salaka moi ça libala alala kana bilamba te moi ça libala alala na robe de nuit muto ko nga na libala na rola na robe de nuit jamais non là moi ça libala la mutakala mbali mtu mwenye tali kata mkeme msala mba pipila mike swaka no sara pipila mike swaka makasi mo sinza ngani mbali te azani déjà que likata munene wana likata munene te mo sinza ngani likata mon normal musuba ngani likata mti zamba fi musunga na ebi balinga moka makata munene ne mwana tanga komula mwenye zati alinga moka mbele wa makata munene mo sinza ngani mbali zani likata mon normal o babi na ngado yo do babon isko linga katane na répondant à maté bâtiment 5 on robe mo ouais bien pour mbala ko benda ka sim pandi ba ko tikali katatui ezo na otante no ke olu ko so kale so kitsa suba boye no to ba ka so na minene na makasi na olu mami kina ndoto ma do sim dandi za moto ngo benda ka sim pandi boye mbali kama oto ko tikali likata mamwe komi ongola ta sing te poani singa ngwe mayo o tenga linga sing te ponde vanda na njali soko bongo na ka telefone pesa porta libungu ya e pesa porta libungu fi walata ngo ta komona mtu to kende to tenda kaka azo ngo fi aza mtakala alati string oma yiye kulonde balata string te Antoine a 3 madusu o et ça l'accueil c'est puis ça mobali comme ça mobali na ba niveau mon boy lui duso liboso eza munoko oui ya mibale eza oyo ya liboso donc libolo na biso ya basi ya liboso puis a misatu eza lifuni ce qu'on a comprendre est-ce que munoko eza lidusu ndeli mais quand on explique oui munoko eza lidusu
parce que biso basi donc to aussi c'est mobali fait que ceux qui biso to sala boy donc et ça là que non cause ali dessous mais tant ma position mususu de ça là que fait que mobali tango côté lo nae de ça là que comme ali dessous tant mobali azo sala bava et vient wana de ça là que munoko pe comme ali dessous pe kala mingi te ngamona la kisabino de ni ça là que comme ali dessous bisomo boyo kinde bianca lobby abi munoko pe za ali dessous tango ozo système mbali to mbala osaba va et vient ezate ka yo o système mbali bete mbali pe akosa ba va et vient kanda sala na seka ne pe akosa la na munoko aposo msusu pe bati na rapport sexuel ba te belé ba kanga kana poso wana olalika ba pandi makomba lo timbala sala tout mode cheval aussi et la bien mobali à la position où il y a préféré que quoi ça la que non ce qui a ça il position en où me la date jouer là elle me film sur base sensible dans la pornographie donc ce qui est assez célibataire bon à tel cas film voilà il faut c'est obligatoire il faut me la mater tu peux regarder ça on mobile là ou bien à des fois que ça va préparer maths là ou bien que le mobile rendre les lots moi on a rendez-vous au tel film voilà au tel l'autre ba position telle la position au tel ok elle a position au chien na ngala mbele et la bongo moi ça libala ala la kana bilamba te moi ça libala ala na robe de nuit mutu ko ngana libala na rola na robe de nuit jamais non là moi ça libala la mutakala moi ce que si ba moi si libolo faut ba aussi ba libolo ngo bien ziki sango faut mettre ngo senti ki likate so kota il faut nyongola ngo mozo nika ngo makwe oui muto ça dit que likate kote na libolo nanga yo pe moi ce que ninga te ke ozo ba bien ba biloko ba makato mikia wana et ça qui to roté tant we bi ke libolo za munene ka pe likata munene autant ngo ça et ça la bien yo za libolo munene oke ko likata mukia au fouté au caresser nga na caresser o nalinga nga mona matina sibi mobile na et ane bere bakamwe babi kosiba mais oui mobali kanenga siba yo moi si opoko siba mobali makasi donc eza réciproque bilo to salaka nga ba fiba nganja ali soko obitina ni ba fiba nganja ali soko po bakuta ali soko ngo propre bakati ngo ba poil les soins tango côte salolemo comme c'est bon parce que yo mkoni ba sibo ba fiba on nganja ali soko moi je suis kata mobali nazana na likola na likolo na ngwana na rondo ngwana kati sweza mobali busumo na kati wana lele muzawana usibi bali kata mobali mwana kati na ngwana likolo na ngwana busuwana uzaka lele mo kotisa moi si zo lele mo na yo kaka oyo kotisa mwana kata na binyo sote kuna so wanso to lobie komina mo ko to travailler to lele mo pamba usibi onka usika lele mo na yo ozo ozo balancer okali kolowana mba mtumwenita likata mukeme ebi msala mba pepila mike swaka ebi osaka na pepila mike swaka makasi mosi msa lingane mbali te azane déjà ke likata munene wana likata munene te mosi msa lingane likata mo normal musu balingane likata mukie eza basi musunga na ebi balinga moka makata minene me mwana tanga komona bango eza te alinga moka mbele baza makata minene mosi msa lingane bazane likata mo normal o babi na nga do yo do ba bon isko linga kata ni na répondre na ti mibali o bakanaka basi petiane ifo zapenya 9 coups ifo zapenya 14 coups ah papa kaka yo moko oyo obwaka makila pamba ominyokola basi tolinga travail yo elisangaka nzungu nzombo komisoka moto nasebenya ta 2 jours nakokokotelisa pina sokola nzungu nzombo te biso basi tolinga bongo bakwa belebele wala belebele yo okotika piu obwaki yo pe monde ke na mobali deuxième coup piu obia na okende troisième coup piu na okende 12e coup obia petit to ma sentir elote ngani ngaka 3 coups mais il faut na sentir moto kitoko Antoine a 3 madusu o et ça la que c'est pays ça mobali comme ça mobali na ba niveau mon boé lui duso liboso eza munoko oui ya mi balé eza oyo ya liboso donc libolo na biso ya basi ya liboso
puis ya misato eza lifuni. Ce qu'on a comprendre est-ce que munoko eza lidusu ndeni mais quand on explique oui munoko eza lidusu parce que biso basi donc to système mobile fait que ceux qui biso to sala boye donc et ça là que munoko eza lidusu te mais donc ba position mususu de ça là que fait que mobile tango côté lo na e de ça là que comme lidusu donc mobile azo sala ba va et vient wana de ça là que munoko pe comme lidusu pe kala mingi te ngamona la kisabino nde ni sala ke comme lidusu biso mo boyo kinde bien ka lobi abi munoko pe za lidusu tango ozo système mbali to mbala osaba va et vient ezate ka yo o système mbali bete mbali pe akosaba va et vient kanda sala na seka ne pe akosala na munoko complètement sing o robi mo boya bien mbala ko benda ka sing panji ba ko tikali katatui ezo na o tante no ke olu ko soka le sokti ta suba boye mo to ba ka so na minene na makasi na olu mami kinando to ma do sing dandi za moto ngo benda ka sing panji boye mbali kama watu wakote likata mamo ekomi ongolota sing te poani singa ngwe mayo o tenga linga sing te ponde vanda na njali soko bongo na ka telefone pesa porta libungu ya e pesa porta libungu fiu balata ngo ta komona mtu zo kende zo tenda kaka azo ngo fiu azam takala alati string uma yiye kulonde balata string te